Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Corrector News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Corrector News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check. Mbote mama. Bonjour papa. Tozali tongo makasi, boni boni tomoni yo awa na kati ya Senko, likambo nini ekoleka vraiment? Papa, awa toye na Senko, tozoya koréclamer droit na biso ya peuple congolais. Na 2023 bayibaki baélection epai ya Nanga. Olie abimisa motu abimaki Fayulu, aye kobimisa Tshilombo. Ye alobaki azalaki élu na peuple. Na kati ya peuple yango azalaki élu, asali 3 ans, changement eza te. Yango biso tobi to bapeuple congolais, tobi to bamama, tolobi biso moko tozokambama. CENI ekokambama na parti politique moko te. Société religieuse bazwa, société civile bazwa, bamema biso na élection ya 2023, ezala transparent. Oyo akobima bimi, oyo akozwa te azwi te. Toboyi moyibi, toboyi moyibi ya Nanga na kati ya CENI. Mais Tshilombo abi le peuple d'abord, le peuple na CENI, le peuple d'abord. Le peuple d'abord eza te, eza libumu na ye moko d'abord. Le peuple d'abord eza te, eza libumu na ye na mapangu d'abord, mabumu na ye. Félix asalela libumu, Tshilombo azosalela libumu na ye moko. Mbote papa journaliste. L'affaire de CENI, c'est une affaire de tous. Affaire ya CENI etali biso nyonso, etali bapoliticien na peuple congolais. Mais soki yo, l'affaire de CENI n'est pas pour un groupe des individus, non, c'est une affaire de tous. Yo oki ovanda na ndako na yo na badéputé oyo baza nommé, oyo basomba na mbongo lokola ye moko, basomba ye lokola joueur. Boyokani, bosali loi na bino ya moyibi mpo bopolitiser CENI. Ye ese esalama wapi? S'il était élu, Tshilombo doit accomplir la volonté du peuple congolais. Biso peuple toboya eloko wana. Soki alingi biso peuple, akosala nini? Akotika yango. Il doit suivre la voix du peuple congolais. Lui n'est pas la même voix que la population congolaise. Yango tolobi boye, loi wana ekoleka te. Comme loi wana elekisi yango na teti, esika bayibaka maponami, esi toremarquer, eza CENI. Bisika busoto nyonso ya maponami efandaka ezalaka na CENI. Yango moni na CENI esengeli totya laboratoire ya malamu po elongola saleté nyonso na kati ya CENI. Yango tolobi boye, cette fois-ci, soki Tshilombo asaleli volonté ya peuple congolais te, nous nous sommes prêts pour descendre à la rue, de mettre barre pour toute tentative et la fraude électorale. Mais bino boa moke, bao baza ebele, UDPS eza ebele, bino boa moke. UDPS soki asante te, akobunda nde na peuple congolais. Effectif oyo toye, misusu batikali mpo bazozela suite. Oyo biso tokomemela bango, soki tomemeli bango suite ke oyo tolobi eza boyeboye esimbi te, nous tous, nous allons tous descendre à la rue. Tokomema biso so na balabala. Affaire oyo etali bacongolais nyonso, etali UDPS. UDPS soki akokɔta makambo oyo, akoya mpona soutenir biso. Yo so mona wapi équipe mibale ezobeta, Vita na Mazembe bazobeta, bazwa arbitre, bapesa na ngambo ya Mazembe, akopesa avantage na équipe na ye. Batiaka arbitre oyo azali neutre. Seke babosani définition ya CENI. CENI elakisi Commission électorale nationale indépendante. Donc la CENI doit être dirigée par la confession religieuse et la société civile. Toboyi bapoliticien na kati. Seke azali na posa ya koorganiser maponami ndenge esengeli te, seke alingi asala fraude électorale. Yango tolobi boye, cette fois-ci tokopesa ye occasion ata mokolo moko te. Tokokanga nyonso mpo ayeba koleka te. Merci. Monsieur le journaliste, Tshilombo, c'est un récidiviste. Vous savez ce qu'il a fait en 2018. Et jusqu'aujourd'hui, le peuple congolais croupit dans la misère. Ce qu'il est en train de faire, c'est la volonté de son maître Joseph Kabila Kabange. Or, il est de droit qu'un peuple puisse se lever contre une loi injuste. Or, la loi a un caractère général. Regardez cette loi-là. Un caractère impersonnel. Ça n'a pas respecté la procédure. Le peuple ne se retrouve pas dans toutes ces choses-là. C'est comme cela que nous sommes venus dire aux confessions religieuses qui n'envoient plus un délégué à la CENI. Cette CENI qui est inféodée, cette CENI qui est kabilisée et tshisekedisée. Ils veulent encore donner un coup de force à la nation comme ils ont fait ça en 2018. Alors, le peuple congolais n'a pas intérêt dans toutes ces choses-là. Ce que nous voulons, c'est quoi? Que les gens se mettent autour d'une table, discuter de manière consensuelle sur la loi électorale. Tshilombo nous a promis le peuple d'abord. Et aujourd'hui, c'est devenu le contraire. Ce n'est pas le peuple d'abord, c'est le ventre d'abord. Regardez ce qu'il est en train de faire. Où est l'intérêt du peuple congolais? Si nous sommes venus ici, en tant que peuple congolais, je lance un message vibrant aux jeunes qui sont dans des provinces de prendre conscience que ce que Tshilombo est en train de faire, ce n'est pas dans l'intérêt du peuple congolais, c'est dans l'intérêt de M. Kabila. Alors nous n'allons pas permettre un seul instant que Tshilombo puisse franchir la roue. Mais lui, il n'est plus avec M. Kabila. Il en fait plus partie avec Il est avec M. Kabila. C'est une stratégie de haut niveau pour tromper l'intelligence de la vie. Nous qui sommes illuminés, nous qui avons étudié la science, les signes du temps, les événements politiques, les dessinent que Tshilombo ne fait rien, ça se référait à M. Kabila. Où est l'intérêt du peuple dans toutes ces choses-là? On le contrat qu'il a fait, c'est un contrat privé. L'État signe une notion du droit public. Et donc, ses engagements avec Tshilombo, avec Kabila, lui engagent. Mais ça n'engage pas la République. C'est comme cela, comme un seul homme, le peuple congolais dit ceci aux confessions religieuses, qu'ils sachent qu'ils rendront compte à l'Éternel un jour de leurs tâches qui sont en train de chimer ici sur terre. Nous leur demandons qu'ils n'envoient plus un délégué à cette CENI inféodée. Nous demandons que la CENI soit dépolitisée, la CENI soit neutre et qu'on se mette autour d'une table pour en parler, discuter pour l'intérêt de la nation et la cohésion nationale. Merci beaucoup. Merci. Ndeko Yakobakisa ezali? Bon, Yakobakisa, atake Kongomani, oyo tozobunda mpona mboka na biso, je pense que donc toza bana mike te, oyo soki eza likambo moko ezali kosalama mabe na mboka, nous le peuple ke to révolte te, toza na droit na biso, et puis ezali na mibeko likonzi ya mboka na article 64 moto yango nde ezali kolakisa biso bapeuple ke soki moto oyo peuple atiaki ye te, ke to biso tosepeli na ye te, fale tobima libanda mpe tosala. Aujourd'hui ke ya conséquence mpasi oyo biso tozali kosouffrir, oyo tozali komona dans la génération nyonso tout, ezali ya cause ya Mese Tshilombo. Yango wana biso toye lelo ete atake peuple congolais autochtone oyo nabotami awa, mamu nyonso tu awa, tozali na détermination ya koloba kie CENI oyo ya magwi oyo balingi batiela biso, biso tolingi yango te. CENI oyo ya destruction mpona peuple congolais, biso tolingi yango te. Tolingi ke CENI ezala neutre, bapoliticien bazala te, batika ke donc peuple mpe mbala oyo amona réussite na kati ya mboka na ye. Donc yango wana oyo ya moto ya biso. Tozala kuna mama. CENI ya magwi tolingi oyo te, CENI ya Tshilombo na Mese Kabila tolingi oyo te na Congo. Baescroke bacongolais to mbala okokima na bango bambango, toza na détermination, tokosalela article 64, yango moto epesi biso mbela ya komona nzela. Donc toza na détermination na CENI oyo Mese Tshilombo na Mese Kabila. Les policiers sont venus pour nous sécuriser. Policiers baye mpo basécuriser biso. On est fiers de. Toboyi CENI ya politique. Ozobenga mbeba. Mbeba elingi koloba nini? Félix Tshisekedi Tshilombo akoki kointimide bato te, batya moto oyo alingi ndenge Kabila atiaki. Tolingi bongo te, tolingi moto ya kokota na CENI un jour soki élection ekozala, avant tobengana bango, soki élection ekozala, tomona ke CENI moko oyo ekozala démocratique mpe transparente et puis indépendante. La CENI que nous voulons, c'est ça. Toboyi bapoliticien, ni Martin Fayulu, ni Adolphe Muzito, ni Félix Tshisekedi, ni Kanambe bazala politise, batia bato na bango na motu makasi kuna, batika la CENCO, batika baconfession religieuse, basala makambo na bango na indépendance nyonso pour que peuple congolais un jour ase retrouve, ayeba ke no président topona ye wana abimi. Olie banomaka baprésident konome na sel na pays du monde oyo banomaki président de la République. eza Congo. Tolingi te. Toye awa mpona kodeklare que CENI ezala dépolitisée. Alors nous, nous voulons demander que la CENI soit dépolitisée. Celui qui va battre les élections, il va y akobima azui. Tandis que oyo akozwa te, azui te. Nous refusons, nous disons non à la CENI dépolitisée. Pourquoi ça? Nous, tout en peuple congolais, nous sommes en train de souffrir. Nous sommes en train de beaucoup souffrir. C'est pourquoi c'est à partir de cette politisation de la CENI, nous cherchons celui qui est neutre. Un celui qui est neutre, apesa ye CENI, oyo akoleka na baélection aleki. Toboyi baloi moko boye frauduleuse. Nous refusons pour la CENI frauduleuse. C'était ça mon message. Est bato na barebele bamona bango te, bino okototoka barebele na biso toboyango. Bolakisi biso motema mabe, tolingi CENI ya susu na lelo te. Soki boza bandeko na biso te, parce que bolakisi biso bobomi biso bosasi. Soki boza ya solo bandeko na biso, eke yo président de la République olobaki kende le peuple d'abord, lekisa ntango yango. Tolingi ke le peuple ase retrouve, tolingi peuple na mboka na ye azala à l'aise. Comme si CENI eza commission élection nationale indépendant, tolingi ezala indépendant, tolingi ezala. Fanda na se, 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 papa, fanda na se. Yo, fanda na se, fanda na se. Azo faire souffrir, soda azo faire souffrir, peuple congolais azo faire souffrir. Tozo bénéficier nini? Tozo bénéficier nini? Politise biso toboyi CENI politise, tolingi société civile a organise élection, politicien moko atya zolo na ye na kati ya CENI te. Awa pepe loba papa, loba papa. Alors na yango toye komona monsieur l'abbé Shole, ye moto aza président ya conférence épiscopale ya RDC, topesa ye memo, toyebisa ye na makambo ya parlement te, CENI ezala na maboko ya société civile. Madame, vous disiez? On est venu pour voir Chole. C'est notre deuxième fois que nous sommes venus ici. On a besoin de CENI dépolitisée. On n'a pas besoin de parti pris. On a besoin de moto oyo aza pour l'intérêt de la nation. On parle l'intérêt général. Et non moto aza pour l'intérêt na ye, pour l'intérêt ya bato, pour la proposition, pour la menace. Mais moto akotikala street malgré menace, malgré opposition, malgré proposition oyo bakopesa ye. Mais on a besoin moto akotala non ba proposition, non ba intérêt, oyo akotala nation. On est là pour la nation, papa. Tokotika makambo na biso te po toya awa. On n'a pas besoin de subir makambo tosibiraki na Nanga. On n'a pas besoin de subir makambo oyo baélection nyonso euti koleka. Tozwi résultat nini? Mais cette fois-ci na 2023, on a besoin de résultats oyo eza ya malamu. Cette fois-ci on a besoin peuple aloba ke moto oyo abimi aza moto oyo vraiment peuple evote ye. On peut aussi bénéficier ça. Pourquoi kaka RDC nde ezalaka na makambo wana? On a fait 61 ans maintenant. Qu'est-ce que Congo ezwi? Biso toza bato tobotami na 1967. Tia CENI na processus oyo eza déjà biaisé. Boye te? Boyoka papa Sango nini akoloba na biso. Il y a un élément important. Super. Tolobi na bango basangisa biso na poso mibale. Lamuka oye. Tolobi na bango boye basangisa biso, ezala cash, ezala FCC, ezala Lamuka, na mposo mibale to dépolitiser CENI rapidement. Yali boye te, retard moko te ekoyala. Yali boye te, poso obe mibale tokodepolitize CENI, tokodesinfecte yango, totikeli yango obe banganga Nzambe bango na bango base surveille. Yali boye te, biso Lamuka, Lamuka oye, Lamuka toyali si UDPS bazala si Kabila na bato na ye bazala si banganga Nzambe nde bazala na siffle na monoko. Yali boye te, atondi bino botombi balobe pa abeshole. Malembe malembe ntina siège na biso. Mutu oyo nakomona ye mutu apanza eloko mutu te, atumbola mutu te, tokende malembe, polise ekoencadre biso ntina siège na biso. Boye te, malembe malembe. C'est bon, bon. Normal. leaders et je crois que Dieu va nous donner la sagesse de choisir des hommes dignes qui vont conduire des élections transparentes pour le pays. J'espère que le candidat que vous allez choisir là, il fera mieux. Oui, il le fera. Il le fera pour la gloire de Dieu et pour l'intérêt du peuple congolais. Ensemble toza na problème te, mais mosala tobandaki et puis toye kocontinue na sime parce que le temps epermettaki biso susu te, parce tozalaki na 5 nde tobandaki, mais toye kosilisa na sime oyo eza na mosala na yango ya kosala. Et je crois que toévolue, toépuise question wana. Pour l'instant toza na besoin ya bato badivise biso te. Tozala ensemble, tozali ensemble mpe tokotikala ensemble. Donc baconfession nyonso eza ensemble. Non, église catholique toza ensemble. Il faut jamais oublier que toza ensemble: église catholique, église protestante, église kimbanguiste, église musulmane, église orthodoxe, l'union des églises indépendantes, l'église du réveil du Congo, l'armée du salut et quoi, et l'orthodoxe, voilà. Kombo ya Kadima oyo ecircule déjà na baréseaux sociaux, qu'en est-il? Nalandaka réseaux sociaux, makambo nyonso balobaka te. Je suis vraiment désolé et je crois que kati na baréunion na biso tolobaki tokoki kozala baesclave ya réseaux sociaux te, s'il vous plaît. Les réseaux sociaux ont dit des choses depuis. Non, mais écoutez, madame, je ne peux pas répondre à cette question parce que nous avons fait notre travail, nous continuons à le faire dans l'unité d'esprit et ne nous mettez pas en division. Nous sommes en train de remplir notre rôle de pasteur. Merci, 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 merci beaucoup. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez. Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Corrector News avec ye moko Rachou. Rachou, la caramel, check.